Bumba, na Uti Bumba, na Ye, na Yoki, na Meki, mana primis, eke seni. Mana for my men in green. Ganti primis. No, Kimwini for a million in the Kuba Bakiriawa and without my men in green. Kilinitana Mungumu Ganti, no. Primis, Kimakinka, Mudamu for a million Kizeku Kuki. La primice, il y a autre chose, il y a plaisir, autre chose pour ma primice. Bobo manga te na ndenge na pona oyo nga famille, pour y abiso bana njili, soki oyo te wapi lisusu. Primice eza loko mosusu, loko na pona yango, kaka primice.